Ken ape forme ndenge ata kokende forme forme mpe bien tomoni tekena ken naye bambala moko nde moko bokende yango mabaloba te ayebanaka te mabokende aloba na te ayebanaka te soki aloba nini odisa yango ya biso soki alinga biso ba facebook akoso lesbien ben oui nga alinganga mission na facebook Oza nango musical bomoni ba musicien bolinga kozala ba gigolo te surtout ba musicien ya lelo ya génération ya lelo influence na mwa mutuka wana oyo mobali na criminel ayibi yaka na nzela apesa ye oui asaka aza mobali ya criminel bo mutuka wana otamba na vite sana criminel nda ayibaka bongo mutu za ya nini ya monga fula oyebi yango seke oyebi yango. Madame okomi losaka to lavando banga na madame mwasi adiego milito abinga na madame ata mwasi abokechu te ata mwasi asele oscram te mwasi adiego milito émission moko inconnu 0 matricule 0 0 0 0 point bar 0. Salut fidèles internautes, nous sommes clébois.com, la chaîne d'actualité et d'information, ensemble avec Bakali Prince, très heureux de vous savoir très nombreux, en train d'attendre les vôtres, je suis là pour vous servir. Je reçois Fivette FM Mama Gucci avec cette dame de la presse. On va décortiquer l'actualité. Merci de la nation, tonton Manamanga Tutu Boss, Lady la Française, merci à toi. Merci mes différents partenaires, puis sponsors officiels, merci MHLMB partout dans le monde, patron nango ezalaka ya Marie-Hélène Linongi, maman, bon séjour à Kinshasa. Et Junior Yombo, merci infiniment à toi. Junior Yombo, ya Madame Gisèle Zinda, la grande dame de Belgique. Et puis, Foule Louki sous les selles et l'unique chinois noir, investisseur congolais, et puis responsable ya ba chinois nyonso tout dans le monde. Ezalaka Foule Louki sous chinois noir, ya Willy Moucheni nde code ya mboka. Frère Chala na maketa na kati ya ville ya Nebraska aux États-Unis d'Amérique. Merci à toi Porsche Elikia, spécialiste ya ba produits cosmétiques. Je reçois FM. FM, bonjour. Bonjour Prince Bakali, Bakali ya ba Prince. Bonjour na ba tous balinga Madame Gucci. Ba bonne tout ya Cléboa, ba bonne tout ya FM TV officiel. Bonjour, bonjour na Nzambe. Wa sali ki tout monde na. Prince Aline tout ozawa. Madame Gucci aza. Mama Gucci, Madame Gucci, mais préférence to mikolo na mono trop na ba Versace. Non non, Gucci eza par rapport à griffe te. Nazokomba Gucci parce que nalinga griffe ya Gucci. Donc napesaka kombo kwa ke kolata Gucci so ndeni te. Donc nalinga naka griffe ya Gucci nga moko na na nga mona napesaka Madame Gucci dans le sens que loka Madame Versace, Dior, Chanel, ce que nga préféré na griffe ya Gucci na milata comme Madame Gucci. Eza pona biema te. Ouais. Alors, boni boulot ezokendele ndenge nini parce que bato nyonso tout. Alors boulot ezokende ndenge nini parce que ntango na baki nazoyamba yo bato babengaki babi FM tellement elle sait bien faire la chose comme ozoyamba ye ba Trésor Ngando toi t'as ça le 24 avril on va danser au rythme de Trésor Ngando parce que album l'artiste Napoléon Trésor Ngando saper papa yoyo azobimisa maman no pis toi t'as ça on va danser l'artiste ministère saper abi comme yo ozala Madame Gucci Gucci ezala préférence na yo alingaka pe boulot no moi trop par rapport ya boulot évolution ezokendele ndenge nini? Oui, ça va par la grâce de Dieu. Nzambe azali aobatela na bato mpe batikaka biso te basponsor oyo batiaka biso maboko na monde de fils Massif le jeune millionnaire depuis Londres, hein, opération bien contrôlée Bogar à toi qui est l'empereur Rohito double boss patron abeta beta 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 depuis Bruxelles bakokala à toi à toi mami Longo motema Jacques Claude Mibango depuis Londres mais maman ya bana 4 eh, donc toi aussi la tata mafala maman na Renedi ma confidente ma privée ma jumelle donc tous ensemble quoi donc c'est ça quoi c'est ça. Ok, tokende tout droit beats olandaki concert na yo. Moi aussi papa Kams Kapangala l'homme maman Bita Kisombe Madame Kams Kapangala l'homme à la Rolls ezalaka ye madame. Ok, merci. Tokende tout droit beats olandaki ba propos ya concert na yo. Sarah Tola en tout cas ces derniers temps babi ye na ye olandaki ba propos na ye. Ye na ye na ba bêtises ye na ye na buzoba ye na ye na kosala liyebani ye na ye na koforcer nature. Sarah Tola yebi mosala journaliste oyo tosala te omoni nde oza boye eloko eleki liberté na vie ya te kosala je te okoza patron wana ba patron bele bala prison makala bala bambongo baolia bamona dollar mais bala besoin liberté. Atambola, azwa mopepe. Ngai na boye e molinga mosu okosala mpe boye, yo mopele ya conscience nde ezonga boye. Ozali mpena ke komobanga mpe eloko bakokanga nga nango, mais ya nango bongo te, parce que l'heure ye azotenir bapropos ya makambo moko boye oyo eza ke sorry, ekokomele mpe lelo na vie grave oyo bavie de couple ya bato, bafoyer ya bato, kokota yango vraiment ezalaka eloko moko boye, bato batikala na soni. Eza déjà étalé na baespace médiatique, il y a pas mal de choses. Eza étalé na banini te, eza ke na YouTube bato bamema bavie na bango ba YouTube, eza bango mo nde balinga bana na ba YouTube. Niki Menga aza mama ya bana Fally, Nana Ketu ba mama ya bana Fally. Niki alinga mobali ya Nana, mpo Nana Fally balinga depuis 98. Azalaki alinga mobali ya mutu. L'heure Nana azalaki déjà mobali mwasa mondele, obika bavie nde ezalaka ti asala badivorce, ti dawela tote maboti keina, tu vois. Ben oui, nana azala mwasa mondele, ti nana aza madame atonga lokola te ke madame ekomeli osala to lavanda banga na madame mwasi Diego Milito abinga na madame, ata mwasi Bokechu te, ata mwasi asele oscram te, mwasi ya Diego Milito, émission moko inconnu, 0 matricule 0 0 0 0 point barre 0. Non, mais mpona kimise te, quand même aza mobali, aza na droit kolobaki no aza madame, mpo bahonora ye, babala ye. Babala ye te, babala ye te. Libala ezalaka coutumier omoi prédot ya libala te, tokomisa nde libala. Libala ezalaka coutumier. Saka alinga prédot te, joueur wana abonga ya ntanga nkombo na ye mpe abandaka na prédot na joueur. Ye fi na ye baprédot kaka. Ye soki alingi yo, akoluka, asalisi bagrode na ye, akati babraza, asali bapartouze na ye, apesi yo mbongo, kende. Ben oui, ya fille ya partouze, ya fille ya rode, oui, makasi, fille ya rode, fille ya partouze, lesbienne to afinga na Ketchup, ye na ye bazalaka ndako moko, rien ne change. Mais ce que bino bobenga yango, ye alobi bozobenga yango mafinga parce que aoloba juste bavérité par rapport ya Niki, mpo bato ebele banda contredire neti mwa confusion par rapport ya Niki, mais aza na bapreuve moko eza tangible. Mais ça te concerne, itali ete problème te. Ye mobali bato abotola wana, Diego bandaki na répétition, azonga ndako te. Baprof nini Natasha nango aloka te, valela mobali na ye nde azongisela ye mobali na ye. Ye aka na baorchestre, apala na bamusicien kuna mpe Fally basala aya pa héritier, esuka na Diego po Diego bela carrière oza nango musical. Bomoni bamusicien bolinga kozala bagigolo te, surtout bamusicien lelo ya génération lelo. Afesa na mwa mutuka wana oyo mobali na criminel ayibiaka na nzela, apesa ye. Yo namoni car oui, asaka aza mobali ya criminel oyo mutuka otamba na vite wana, criminel nda yibaka bongo mutu ya ya nini ya monga fula. Oyebi yango, seke oyebi yango comprendre. Sikoyo yo oza musicien, obunda na vie na yo mpe wata mema na mwa poto, obeti wana na likolo ya musique, parce que yano Jolokisi grand chanteur na papipi yo abeta esimba, parce que yo mpe oza na talent, oza artiste, oza avenir molai. Jamais soki okolinga oyo na mosala na yo kaka na début ya carrière na yo, mando na ye, mando na Sarati, oui, mando na ye ayo bambo bafaire ayo makobela ye maonza ye fi mobo aza boye. Donc omonaka na yo otiki mwasi, omoni mpasi, omoni biso basi bato baelobaka elandaka. Omoni Diego Sara ndenge babengani lokola mbona ndako nyonso tozonga ndande, aza boye ko azalaka te na eloko akosala na ndako ya Sara te, azalaka koma lokola kizengi, koma akoma cameraman, monteur, komba ndako suka bilamanga na tata naloba mpona bokola bino so navandeli awa naza ntango suka nzoto te. Yo kuna kombaka, bongisaka chambre, asalaka nyonso tu. Mutuka asaka aza nango, basumbeli fuga pa coach wana, Diego akumba yango te. Coach oyo adembela makambo grâce te, moi akoma ya ye, toyebi te, toyebi te. Ye mutu atindaki na Dubai, azoyaki mwa ndako wana. Parce que yo baofinga to balesbienne, parce que yo moninga lesbienne na yo, relation ya nini? Efufu de même mbadi, relation ni yo vino yango bandango kala. Yo nde bokomoka nde mibali sikoyo, omoyoka nde badego, okomi na posa mibali nde sikoyo osalaka mascarade. Yo oza mwasi te, yo ozalaka jo faza noka mwasi, botia na palais, bokumba ndenge asala bien, otika mwa mobali bato azala libéraka, esala vie na ye na mwasi te. Natasha, yo nene so mabolongo oyo eyinda lela kaka Nzambe. Diego akokima ntango mobali akomi kaka motu, ekomi lokola kokoti kingo, ekomi lokola ni. Donc naocomprendre te façon Diego akomeli. Diego, Diego ozokufa, ozomona te, ozokufa wana mwasi te wana, fille ya mpoka, fille ya folofe, ezaka na problème na motu, fille ya mpoka, fille ya folofe oyo afinga koma te na fingi ye, oyo ayoka afinga na fingi ye bonga mpe nazala na bino. Mamba batu ye papa bana bazala wapi? Papa bana Sara abota bana na bapasa mibale, bota bana kamada papa ya bango, ye mpa bango alobisaki ete soki atembe abeke papa bana ngai yeyo po yo okotama bato ke aza nzemi. Moke, parce que curiosité na ngai ekoti ekoleka inaperçu bongo te. Obongisa nini? Mabele. Oh. Toleka. Yo la fois passée obayi kolata kaleso te na mabele libanda boye. Bakali, bato wana bakali olingi kosekaseka to oza charisme te. Zabi na kaya esasikilaki na plateau, zabi na charisme te, osekaseka nini? Nabi boye, tokenda na ndenge ya logique. Ngai ala fille asaka liba banda kala ya ndenge na ngai, bana na obina ata kaison te, c'est normal te. Soutien ezali parce que na bota libele, faut otika wana soutien parce que Melissa libele ata soutien na soutien na ojana te na mama Kevin akoli na kitani. Tozonga na émission na biso. Wana tembe, lakisa biso papa ya bana na yo oyo obota na bango. Papa ya camarade ya papa na ye oyo abota na ye, yo osala bapreuve? Bon, ile ya mama, bato na bapreuve, bapreuve ezalaka te. Tolobaka oyo toyebi na toyoka te. Ye mpe abimisa bapreuve wana nango. Nalanda une émission moko bobi ono ye na papa nde basola susu te à partir abota na camarade na ye. Ye bandaki ndumba kala. Ouais. Wana aza nana élève. Nayebi vi na ye te, bandango kala kala. Ye mpenza vi neki ndumba mosisa taka moto aza na YouTube, base retrouve na mobali ne Diego Milito marié. Mais aolobaka bi nalasa bino so nga na bima na nani, bokomona. Oh, bosiko mobali obima nde toyebi musicien wata atika longo orchestre. Soki yo kosaka no Diego trompa Diego, ah yaya, tika mambo ya bato nanake Ketchup na Fali na naniki etali yo te. Yo zona ntango osala promotion mobali mania koma kasa miziki yango azala nini yango miziki na ya mobali na ye te. Ezefi ngoya te oyo album asala oyo yem sambole bana ebima, toyoka ngo te na bar te, ata na bakuzu. Sambole histoire annoncée. Eh, banda sikoyo, banda disque ya mobali no ebima, osala ngo promotion te. Yo mwasi modèle nini obosimba mobali no te boye? Sima mobali no osala bapromotion bisika ozwa komba bato ovandela yango. Boniki so aboti na Fali susu etali ye, ye moto abima na ye mwasi mo boye so mpe nde nini? Mponga mobali na boti ne bana considéra ngai te. Koma ya kozwa so abima na ngai, alala ngai, tia mpe so nasala yango mpe publicité. Yo so osali bongo nde obaise mwasi ya ndako kuna ke aboya mobali nde mpo aboti na su mwana baa mosusu. Mapasa na babotami na eza baboti, est ce que aboti déjà? Okuna aboti oyo, mais eza ebana na ye ti abeki abota bana mobali moko te. Mais mobali yango so azosakana, soki azosakana esprit na yo, ozobota bana parce que ozwi te, okangisi na makasi mpo bike mobali akima te, ma opesa valeur te. Yo moto ozala salut, eyeba biloko mosusu econcerne bino, makambo na bino, po bana bana orespecte bana na bino na bafamille na bino. Eya na tante kitoko yango na TV kia kuna evandeli kuna, ekomi lokola likambo boye, eza plus grave. Non, ye normal. Ngai na boye na mpe na papa bana na nga aza marié, abada mwasi na ye. Soki mpona esonga Kevin, mpona bota na Kevin atia mosusu mosusu, ben oui, hein, c'est pas problème. Aza papa mwana nga parce que ndenge aza boye, ndenge aboti, aza mwasi na ye bongo na bana na ye, mpona bolingo tata ya Kevin atia mosusu mosusu mpe na TV aboti nga mwana na aza salut. Donc to comprendre bien, Fali na Niki bakabwana te alors? Nga nayebi nanga makambo wana te, yaya. Nayebi nanga tomonaka nde Sara to la journaliste Niki Menga afuti ye mbongo, azosala ele mosala makasi boye, azo risque kaka bandumba nde baokano na balesbienne na bapede, parce que bamona akosimbi ya Morisette seta bakule te, tolia pa ya Morisette. So moto atembeko bima nde mpena baba, tomona otambola sa mutuka yoko oza elombe, bima nde na balabala mpena ozodende, so tomonake Sara tola ye wana la guerrière aleka. Yo tia monoko na kati ya ndako, obimaka tokoma prisonnière, tobima bakasio ya te. Omoni nde yo oza kuna, biso mpe nayoka boye, jour yo otika biso, totiki yo. Mais FM, tokendo malembe. Version yango eza na bandenge ebele, ezaka ye moko Sara Tola te. Tomoni mpe grande sœur na yo Karine Mokonzi alobelaki. Olobi aka se ta master to age moko, bolinga koza mikolo mpo wani ngai na mwa moke te, ngai na mokolo. Abi Nana Ketchup kolinga te torappeler yo vie na yo, bapropos ya bongo kolobela yango. Karine aloba mama Nana Ketchup te, korappeler yo vie no te. Non, Karine aza contre Sara. So olandi be te, Karine abisi Sara abi. Nakangai propos wana kaka. Non, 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 kasi naoboma mabele emonana te, teyebaka ntiki nyonso esopana kaka boye na TV ya TV te, fo obibomba te. Papa lere amona boye asilika. Amona bakofuta biya mbalaka ta ye bikili tokili. Nayebi te kota azalaka ye mo ayebi. Nayebi boye, Karine akoteli Karine adéfendre parce que amoni ke eza buzoba. Karine abi te ke oyo nana na rappele. Non, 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 peut-être baimage ya kala bato baotya nde ezozonga ndenge ke balembise po tika koloba mambo ya Nana Ketchup na Nikima. Pour moi aosala bien parce que Sara alekisi. Sara aza fille akota mambo kota kota. Sara azoluka mbona ndenge mabe. Omona nga mpe nalobela mama Ferre, mais pourquoi naoloba mama Nana? Parce que naomona ngo eza sens te. Non, non, nga nayebi ya babi akimisa yo. Kaya aza naloba ti waloba so mama Ferre oti mama Fali ala position te, alokola likonga moto avanda bisika moto, fils sans position. Histoire abeta basambolo ezo balokuta mama leka bina papa kulutu bakuta bina mwana noko. Amoni ke esimba te. Histoire ezala te. Ezala te, eh, olobi mwa fondaka, amoni ke esimba te, abi te. Naditama awa puisque namoni ke naolia be nakota ba vues, naolisa mpona ba vues. La biso nasali 300 nde bandaka se sili nango, mais azotika kaka te. Comment nga kovanda nanga boye, nalinga liberté, na novanda nabeta lisolo bato moko boye oyo eza vie de couple na bango, na vie na bango na bana na bango, toke bana baa na kati. Ata yo moniki mingi eloko asala mwa te ke eza sens te. Pourquoi alingi koprotéger, alingi koprotéger bana te? Sa tata ya bana na ye nde abota suma mpasi, aprotéger kaka papa ya bana yango. Parce que ye asala bo mpasi ayoki mobali ye to mobali awangani ke zemi na ye te. To sikoyo approuve na nake nazwi su zemi. Mpo nga na osala yango te. Pour moi na osala yango bato bato baza ya solo, je m'en fous. Ya solo upa bana na ye moto akobota. Le mosu alingi kobotaka bana tata moko, mais sikoyo na ndenge stratégie bato bayeba te. Protéger bana yango ya yo, baza ba innocente. Comment yo mama kozala lokola neti air moso mpe motu so mpe nde nini ozwa otika bavino boye zemi nani ayeba yango? Mokili eza ya Nzambe, boyebi mbongo na réseau sociaux ndenge ezalaka te. Mais ye aolobela yango beaucoup plus, olandi même à propos ya Niki, abi bato mingi baokondane ye oyo aza moto alokuta, bana wana ya Fally te, aza na bapreuve oyo ezali oyo ezoprouve ke bana wana baza ya Fally. Et puis Fally ye moko consciemment ayebi, preuve ane asengai ADN. Non, bana baza ya Fally. Kota da keina elongi ya papa na ye, kota oyo mosusu mwasi, donc babana na ye, donc makila moto bakosela yango motu te. Omona boleso nango mpe kaka aza te ya mwana na mibale wana ezali mpe kaka matata peut-être ezali kaka bilo moko kuna leki bu na beti mwana mosusu atikali. Bana kala ekozama bakute wana eza mpe affaire ya bolingo. Mais ye mpe mosusu okuta lelo mpe obimise mikoti baboti boyebi te. Bango eumeli. Mais eza problème te, eza bana na ye, babana na ye, babisango na bango alobi. Mais sorry, bobimisa bana na babêtises oyo, bobimisa bose respecte. Oyo osala azozala sali papa bana na yo, yo ozomona lokola lokumu saka na boye akotika na ye te, parce que alingi akota bavie na ye, abimaka na ye te. Maboseke ya bana nde batangaka mobali na motu moke wana lokola ndika atambolaka, ocomprendre? Bango alevele bana na nzela, parce que apesa bamoko na bato ya mabe oyo osala na ekomi sikoyo débordement, okomi kodéborde na sens que donc ye akomi sikoyo kota neti nana sikoyo mal à l'aise, comme si lokola neti nana masa nde batambola balia. Mabe eza nasaka nini? Alingi kinzodisa yango ya biso soko alingi biso ba Facebook, approche biso relation lesbienne. Ben oui, nga alinganga miti na Facebook, nga nde naabona, nga na même pas Jael mpo Jael ate mosalaki journaliste. Ben oui, moi Jael aza trois vallées, nga na meme kuna alandanga na pa Jael, ayela motuka ndenge kuna pa Jael oyo ndenge nakota mosalaki journaliste yango. Eh, nakoka boye Jael esaka okoka ngai, Nzambe akosanga, Nzambe akosa, Nzambe ayokanga likolo. Omona yo mona te mosalanga te kena forme ndeni ata kokende forme, forme mpe bien. Tomoni te kena kende na ye bambela moko nde moko bokende yango baloba na TV ayebanaka te, makokende aloba na TV ayebanaka te soki aloba nini. Liloba moko ebimi boye ke na ye. Ke nayebi ke na aloba nini, po ke ndala boye ata yo mo batuna question mo boye ta biloko oke loba na TV, omona alala. Akomana ya coach mascotte leader ya Londres, l'homme de grands événements, James Kabengele, bon séjour à Kinshasa, mec de la thé. En tout cas, merci à vous. Merci également Porsche Likia, spécialiste à produits cosmétiques. Noche, Congolais, français, américain, triple nationalité. Merci à toi, Orsi Maïvova, l'artiste musicien au Dadjuna Maître Gims, les charges en musique française. Et puis, Noël Kamaya, le nécessaire na Djobourg. Merci à toi, Kamaya Noël. Merci Boutique Blossom, na kati ya Londres, à côté ya Esplanade Club, na London wana eyebani, Nana Bangula la patrona. Bangula ya Banana la patrona, merci infiniment à toi, patronne ya Boutique Blossom. Merci à Willy Pensine, champion Adol Mokonde de la Rochelle, MK Saint-Alice Orange Koima, Koye la Pulga, El Professeur. Merci à toi. Alors, FM, Ken Piana, tolandaki émission moko. Pourquoi on a posé question? Parce que comment la situation oyo s'est passé autour ya artiste Fally na foyer na ye, bato ba défendre ye, bato ba défendre la musique na aussi également, c'est comme si ba mi kotisa beaucoup plus te. Yo ntango osala déjà analyse oyo boye, oza impartial, oza sa parti pris, ozolobela juste vérité. Mais Ken Piana alobi parole moko edéranger. Alobi Nana Ketchup atikala kolia mbongo na ye te, moto akaba makasi eza masi de Jima Mpata. Bapropos ya bongo, okosala lecture nini mpona yango? Kokaba eza cadon, eza don ya mutu. Mutu mosusu akabeli te komona mpasi te. Ye mosusu mpe nde mosusu ndenge mbongo na ye pele ya mosusu ya façon d'être na ye. Mbongo ya mpasi, mbongo baluka yango na difficulté, comprendre? Nde saka nyonso mpona osala n'importe quoi mpona oluka mbongo. Donc mbongo, moto akabaka mbongo, asalaka mbongo bandenge nyonso, eza baargent sale. Ata moto akabelaka te, Ken Fally amema na Poto, Baturquie, Bangola, okende na bajet. Ata quelque chose batuni yo question, omoni ke nana akabelaka te, santé consciente, parce que osalela nana, tosalela Fally, comprendre? Eza amour, olakisa mobali, mobali pardon, osala amour. Oyo lelo bamoi babi ke Ken Mpiana pito pale makizembe akenda boye, akenda Bercy, ba biloko moko ya bongo. Yebisa nga sikoyo, soki batuni yo question moko ya bongo na television, okoloba te te ke ah nga tant que ndeko mobali na bango mibale na na katikati, parce que kuna aza na bana, ye mpe aza na bana. Donc eloko nga na kosenga kaka kimia ezala, baboma moto mpo bapesa mobali na bango nini, valeur. So likambo eza, basolola yango en famille, tika na réseaux sociaux. Eza question simple simple. Omona nga koya mpe eya na babitembo mosusu, baquestion mosusu, comprendre. Ya question simple ya kokende yango mosika te, ya koloba te, ya koganga te, comprendre. Donc pour moi, asalaki mabe, asalaki bien te. Merci. Tout le monde entretien na biso, mais au moins une dernière question, parce que ba Dédé Lucas Cashman ya madame Mamisa, couple impeccable na François na femme d'affaires madame Mamisa ya Dédé Lucas Cashmani, Jean-Paul Well avec sa fondation où elle paye, ensemble construisons l'avenir, ya madame Merveline, maman na Kenaya London. Jean-Paul Well, merci à toi. Junior Yombo ya Gisèle Sinda, tokomi pratiquement sur entretien na biso, mais au moins nayambaki sœur na yo Sandra Lina Babote, oyo azala ancienne collègue na yo par rapport à boulot na Kisinjora. Aussi également olandaki bapropos ya Midala Taylor par rapport ya dossier ya Kofi Olomide, oyo bakata makambo, bakita Kofi mpona situation oyo esepasaki na ba ex danseuse ya groupe Quartier Latin International. Mais Mida alobi dossier wana ezobandelama lisusu, ye na Anya Star baza de même avis. Banyokama na bango pamba, banyokama na bango, parce que mambo ya Kofi Olomide aza na temps ebele na kini ti avanda mundele nde aza boye, atikaka likambo na facilité te. Ezwa temps combien d'année? Rambo abeta na kini paki epoto, ezwa temps. Badanseuse nde bakendaka bakesa, bayebi tika leader balala bato. Ben oui, ti bayaka bakesa, bayebi tika misu bayaka kaka mpo leader alala ye. Yala na volonté badanseuse. Ouais, sikoyo oyebisanga tobengaka viol nde nini? Po ti oyaka moto aka vierge aya te, miso ayaka danda balalaka déjà. Yo mpe na ndenge obeta na baorchestre, bato mosusu basala mpe bo. Boka ndenge na orchestre nga da na bota ti nada mama bana ti bo toloba ngo nini? Kasi totala ngo problème mpo ya nini? Batika moto aza foyer na ye, asa koli na ye, asa makambo na ye. Bon, lia mpe mbongo na nsima mosusu na te, mpo oyo asalaki daso mondele amoki aza na tort, anga azongisa po toto anga vanda ata 15 ans na kina lere akendaka yaka. Donc bamama, bopekisaka bana, bolakisa bana nzela ya classe. So mwana ake na miziki te, kokende miziki te, kende kotanga. Lere otiki mwana danseuse, se kotiki mwana akende kozwa oyo akozwa, ekoma mpo anike makambo ebele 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 kilikili. So abande dossier yango, biso tozaka mpona koloba peti, moto akanga mpe monoko ya te. Ngambo ya papa na nga, c'est mon père. Merci beaucoup, FM Fivette, mama Gucci. Tokomi na suka entretien na biso. Ezalaki plaisir ya trop ya oyambo na cleboa.com mpona plaisir ya de la nation, tonton Manana Manga ya Pichu Boss Lady. Message moko particulier na bafan na yo balingaka yo, et puis quelques salutations. Nyonso bo bolanda nga, boteni nga rigueur te. Sara apesa kanda na pire esprit, mambo bato ya famille, bato bakota te, balobaka te, batalaka na misuma. Laka akomi kodekone, koloba, kofinga moninga oyo aza artiste te, aza mwasi artiste oyo mpe mobali moto approche, alinga ye, bayebi bapasi bamona mpo koma na mobali ne lelo. Donc eya lokola neti bosalir sur réputation artiste yango ya bino ya mboka, valeur eza te mpo na honneur na ye. Ata quelque soit problème, baarranger à l'amiable entre deux familles, parce que ya makambo na biso ya réseaux sociaux te. Po mwa nga ata pamba na nga basali nga mabe na ntango oleka nango te, ata pa mwana nga te, nga sozemi na ntango na réseaux sociaux po esalir nde nga moko ezala aza azema solo oyo ya lokuta, eza kaka ye. Donc merci na Francine Malembe na Saint Etienne, motema ya papa Torade. Francine Malema na Saint Etienne, motema ya papa, motema ya papa Torade, le grand kala à toi. Babi famille nanga mobimba, fiso ya pako bata oto, madame Gucci, ba gros bisous na bino. Merci, makelele eleki awa. Merci beaucoup, FM. Merci de la nation, tonton Manamanga Pichu Boss Lady la française. Je vous retrouve dans un autre prochain numéro avec le même plaisir. Au revoir, bye bye, merci.